على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا صابرين وأنعمت علينا فما وجدتنا شاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صابرنا ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام رضاب وليتك الذي بيني وبينك عامر وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هيد وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد sima kozong sama tondi epai na kolo nzambe totatoli ete nzambe mosusu azali te oyo tokosambela ye na solo kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se. Pe totatoli ete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali moumbola nzambe pe motindami na ye. Nzambe atindaki na mokili po ete alongola biso la molili alakisa biso nzela ya mwindo okomene biso tina katikati na lola. Tika ete kimia ya nzambe pe oboto ya nzambe ezala te ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oyo nyonso to akolandaka nzela na ye kino mokolo ya suka. Maloba ya malamu oyo kosakisa ba musulman ezali se oyo euti na katikati na buku na nzambe. E guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa. Mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto la kati na moto. Sengi na nzambe kolo na molongo abatela biso tozala te parmi bato bakokotaka na moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Bandeko balinga mikati na Islam nazako mite ya ngamoko pe na ote ya bino totambola na kobanga Allah. Ittaqullaha fi aqwalikum. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala na maloba oto zali koloba. Wattaqullaha ta'ala fi tasarrufatikum. Tetobanga Allah subhanahu wa ta'ala na ba agissement oto zali ko manifester na katika la société. Parce que Allah zali ko observer biso minutieusement. Inna Allah kana alaykum raqiban yuraqibuna fi kulli waqtin wa hin. Allah subhanahu wa ta'ala zali ko contrôler biso na ngonga nyonso tu toko échappé. يقول رب العزة تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده كلا يحسب أن ماله أخلده. Allah subhanahu wa ta'ala azali koyebisa na biso na 104e chapitre ya Saint Coran
chapitre le calomniateur, chapitre ya lumaza, abandi na kosenga ebateli epai na nkolo kontre oyo nyonso tu ezali ya moyini satana, mpe tozali kobanda na kombo na Allah ntango luntamawa. Allah subhanahu wa ta'ala alobi wailun likulli humazatin lumaza, wailun wadun fi jahannam. Quand on parle de wail, ezali fosse moko na katikati ya jahannam, libulu moko na katikati ya jahannam, oyo soki bakoti yo na katikati nango babwaki yo na katikati nango ozali kokende na distance ya 70,000 km. Wail, wailun ezali na sense ya halak, malheur, pasi ekozala to etumbu ekozala. Nani wana akozwa etumbu? Etumbu ya makasi ekozwa mapona nani? Likulli humazatin lumaza, etumbu wana ya makasi ekozala pona tout calomniateur et diffamateur, bato oyo bazala kosala ba calomnie. Ça veut dire likambo ezali ndenge mosusu ye azali koloba ndenge mosusu, aoko asiste na événement ntango esalemi te, me ye akei kosala témoignage, bazali koapporte ba faux témoignage alors que assistaki te ntango événement esalemaki. Balobi kuna eyindi, ye mpe alokoti kuna eyindi, eske omonaki? Balobi ke wana aza muyibi, ye mpe alobi omoni mutu wana azalaka muyibi. Amoni ye te, averifie information te. Omoni mwasi wana azali mwasi moko ya ndumba, ye mpe alobi ya mwasi wana aza mwa sérieux ya ndumba. Omonaki ye, okutaki ye wapi? Calomniateur. Lumaza, diffamateur. Bato oyo bazala kosala diffamation, bato baninga kobebisa ba honore ya bato, ko dévaloriser bato, ko kitisa bato, kolongola lokumu ya moto. Moto azali na problème te, mais bo lukeli ye problème moko boye bolatisi yango contre ye. Ezali pe na sens ya bato oyo bazalaka musana bango kofandaka ba groupuscule mpona kotonganaka. Bato batonganaka swati na misu, swati na munoko. Ezali sorte moko ya lams. Mutu aleki wana ezali sorte moko ya lams. Allah subhanahu wa ta'ala ayebi eloko nyo osali pe ozali kosala yango mpona nini? Mutu azali kolega olakisi misu boye, okangi misu boye olakisi. Nzambe alobi ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Azali koyeba pourquoi osali clin d'œil, pourquoi okangi misu, otongi na miso, pourquoi? Il connaît. Pe ayebi oyo nini ezali na katikati na motema na yo oyo etindi yo keno otonga na misu. Alors ces gens-là, etumbu na bango mokolo ya suka ezali wail, adep. Bato babebisaka balokumu ya bato, bato oyo bazalaka kobebisa ba honore ya bato. Bozali sans oublier que notre zali na katikati na sanza et sante oyo babengi yango Muharram, sanza ya yambo. Lokola janvier na bango oyo biso tozali na Muharram, sanza ya yambo na katikati de sila na calendrier lunaire. Allah
Allah subhanahu wa ta'ala alobi ezali parmi ba ashhurul hurum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. 9e chapitre 5 Coran verset 36. Le nombre de mois pendant toute une année ezali 12 mois. Fi kitabillah ndenge nzambe akoma a prescrire yango. Ezate selon ndenge savant kingandi aloba to scientifique kingandi aloba non. Allah nde apprendre biso yango que dans une année il y a 12 mois. Minha arba'atun hurum. Et dans ces 12 mois il y a 4 mois sacrés. Et parmi les 4 mois sacrés tozana Muharram. Comment est-ce qu'on doit se comporter? Allah lobi fala tadlimu fihinna anfusakum. Bosala zulma tena katikati ya sanza oyo. Ay la tadlimu rabbak wala tadlimu ghayrak wala tadlimu nafsak. Kosala Allah zulma te, kosala moninga na yo zulma te, komisala yo mpe moko zulma te na katikati na sanza oyo. Et na tango yo zali ko bebisa honneur, réputation ya moninga ya ndeko na yo musulman na katikati na sanza oyo. Bosali mo clique la bino groupe la bino to na katikati na WhatsApp na ba réseaux sociaux pona ko critique kabato, pona ko diminuer kabato, ko sambwisa bato. Allah subhanahu wa ta'ala alobi attention, mukole asuka bozali na adhabi ya wail. Bozali les malheureux, bato bakoza ba malheureux. C'est ainsi que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a peki situ ba groupuscule to zalaka nango na katikata ba balabala. Au moins ba jeune bazana habitude moko boye ya kofanda kana ba kwa. Bakutani wana soit ba obeta dab, soit ba obeta jeu de 6, soit ba obeta ba jeu de cartes. Ba obeta masolo, bazo tonga bato bazali ko bebisa ba réputation ya bato. Bazali ko critiquer bato. Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso alobi iyyakum wa julusu ala turuqat. Attention na kofanda kana bakwe ya balabala wana. Ba musulman bazala kana bizaleli wana te ya kofanda kana bakwe ya balabala. Iyyakum wa julusu ala turuqat. Basahaba batali balobi ya Rasulallah balana min majalisina buddun. Ya Rasulallah ndenge biso tozabo tosto mesanda. Depuis bon mois na biso tokola kandengo tokuta na kawana. Ça fait 20 ans, 30 ans, 15 ans tokuta na kana kwena biso wana tobeta kama solo. فقال عليه الصلاة والسلام إن كان لابد فأعطوا الطريق حقه. Soki ezali bomoni ke moyen mosusu ezate alors bo pesa droit ya nzela, bo pesa nzela droit na yango. Wa ba haqqu tariq ya Rasulallah, droit ya nzela ezalini? Qala raddu salam. Alors bien eloko ya liboso apesio salam bozongisa. Parce que normalement na tartibat ya salam soki moto azo koleka yusallimu al-mashi ala al-qa'id aw ala al-jalis, moto azo tambola ndia ko pesa salam pa moto afandi. Alors so ba pesa salam ozongisi ya lait soki to pesa na salam salam oyo koma ozo kabango sa selon sentiment na yo, selon motema na soko lingi ko pesa moto salam opesi tole kisala rabo sa ko pesa la salam. Alors que le prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi aqi salam ala man arifta wa man lam ta'rif. Pesa ka salam na moto ayebi to yebi ete, mais biso lelo to pesa salam selo ko yeba na kabiso na yeba ka moto ni na pesa salam so na yebi ote na lekiyo. Oya zande ko nanga za master nanga za camarade nanga za voisin nanga na pesa salam. O moto oya za atande na monde ki za musulman na pesa salam.
droit ya balabala ya yoko fanda na balabala, il faut que yeba kozongisa salaire. Et parmi ma droit ya balabala, prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ça veut dire vous recommandez les convenables et vous interdisez les blâmables. Ce qu'on moni eloko ezali ko kende mabe, dépravation de mœurs. Ainsi de suite makambo ya mabe yo salema na misu na yo wana na balabala. Ce n'est pas yo ko contribuer. Na mabe wana salema. Batu balingi babunda. Olio pekisa bango be okoti na groupe ya bato bazali ko ba satan kote na bango babunda. Olio pekisa. Amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Sokomoni mabe, pekisa mabe. Wane zali parmi ma droit ya balabala. Alors, o modèle o bisoto za kana bizayi na biso ya kofanda kana bakwe, soit na banda. Pona kotonga ka bato na ko critiquer bato. Na ko sala ba diffamation. Et attention mukole avant que tu koma mukole ya suka soki to kufile na katika na matombo. Système to tanga to tambola kana kotonga na tongana. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam marra bi qabrin bil Madina. Prophet sallallahu alayhi wa sallam azaliko kena ba sahaba azaliko atamboli. Pembeni ya tombo moko na Madina. Akuti bato mibale bazali kozwa etumbu ya makasi na katikati na tombo. Prophet aibsina basahaba lobi innahuma yu'addaban. Eza bato mibale na katikati na tombo bazali ko sala. Bazali kozwa punition ya Allah. Alors, batuni ya Rasulullah wa ma yu'addaban min kabir. Lisumu nini ya munene wa sal basala ki bazala kana kozwa punition. Faqala alayhi salatu wassalam, Prophet sallallahu alayhi wasallam ayebisina bango alobi amma ahaduhuma kana yamshi bin namima. Moko na bango msana ezalaki kotambola kana songi asongo tobo songi ame makambo awa akende kuku koluba awa abebisa réputation ya moto a critiquer bato musana ka okene ko critika akabaki. Wa amma al-akhar kana la yastatiru min al-bawl. Oyo mususu azalaki koyeba te ndenge nini yako mibatela na kosuba na masuba. O mingi pe ba musulman ebele ba yeba ko mibatela na masuba te. O mona même na ba toilette na biso o mona musulman ke atelemika abo ya bandi kosuba ya kotele. Azoye bateke no tango azo suba ba gutelete wana ko yako uzwa ye na bilamba ou bien ko ekozwa ye na makolo ato sali ya biso ozali na najis. Kana la yastatiru min al-bawl. Azali ko yeba ko mibatela te na basuba na bilamba. Alors batu wana oyo bazalaka musala ya kotongana ko critiquer ko sala diffamation na calomnie. Allah subhanahu wa ta'ala lobi alladhi jama'a malan wa addadahu. Ça veut dire caractéristique ya bato mingi bazala ko sala diffamation. Bato mingi bazala ko critiquer bato. Bato mingi balinga ko diminuer valeur ya bato. Alladhi jama'a malan wa addadahu. Ezali bato oyo bazala ka musala ya ko accumuler mbongo. Azoluka mbongo ebele. Ao sangisa mbongo ebele. Azoluka mbongo ebele. Na sima nango musala ya ko kontaka mbongo wana. Préoccupation na ye major ezali mbongo. Mingi bakoya kana diffamation na calomnie. Nde bongo Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba. Parce que mutu soki azali ko mbongo omona awa na katika na moka na biso toza déjà na adage di mutu mbongo aza moninga na ote. Ça veut dire quoi? Oa moninga na ngate par rapport à quoi? Po zala mbongo ebele. Allah subhanahu wa ta'ala
alobi inna akramakum inda Allahi atqakum. Muto azali plus noble epai na Allah ezali moto azali ko banga Allah le plus. Et bien mato amokilo lobi muto mbongo amoninga na ote. Qu'est-ce que ça me fait moi? Oui, ça moninga na ngate ponga azali ko banga nzambe ko le kayo. C'est pas que no yo le kinga ni. Alladhi jama'a malan wa addada. Bato yo préoccupation bajor na bango za ko saksa mbongo. Ko luka kaka mbongo. Susi na bango majeur za ko luka mbongo na ko konta mbongo. Ko konta mbongo ezali ko sous-entendre que non, il n'a pas le temps. Ya ko fanda boyo lubike na yo kamatea. Soki matea lingi ko eleki mo muke 5 minutes 2 minutes atali na montre boyo. Akomo sa imam. Parce qu'il y a qui est compté mbongo. Jama'a malan wa addada. Laysa lahu waqt. Azana ngonga te yako pasate ata muke. Parce que souci na majeur ya mbongo. Et soko tuni ya gomse ke no mezo bateke no mbongo. Baklia bazole kangonga ona ne basoma kebele. Nzamba alobi soki afungoleli eloko. Mutu akosimba ngo azati ma yaftahi Allah linnas fala mumsika laha. Soki nzambe afungolelaki yo keno okozwa ntombo le soir nde bakosomba marchandise na yo fala mumsika laha. Mutu moko te akoki kosimba te yo yende abebiseli yo ngonga po ozwa mbongo te no oya yo bakomelaki yo keno okozwa ntombo le soir ube jour wana bakomelaki yo keno okozwa mbongo te ata o mata okita oboya kosambela juma. Parce que préoccupation mingi ezali jama'a malan wa addada. Na Allah subhanahu wa ta'ala tango azali koloba jama'a malan wa addada. Azali koloba keno préoccupation mingi ezali kaka ko amasse mbongo, ko récolter mbongo. Na ko compter yango. Menzoka nde mbongo ezalaka na procédure mibale. Ils ont entré na sortie. Il y a l'unique entrée. Hein? Kosangi sambong. Mais sortie à l'unité. De sens où penzamba zali koloba jama'a malan wa addadahu. Donc il est pour la kosala infaq fi sabilillah abadan. Comment on a été? Yesu sina zaka azwambongo. Alors que mukole qiyama la tazulu qadam abdi adam hatta yus'ala an arba'i. Mukole ya suka okoki jamais ko déplacer ata na un pas mukole ya kiyama jusqu'à ce que ba retourne makambo mine. Et parmi mon makambo mine an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Ozwaka mbongo ndenge nini? To jama'a malan wa addada. Jama'ata malan wa addatahu. Oui jama'a malan. Bozo sangisa mbongo no. To bosa na ngoni. Soko landeli okomona ke no yenda zaka sponsor ya groupe théâtral Kingandi. Soko landeli okuta yenda zaka sponsor ya musicien Kingandi. Lelo soko yoki na katikati na ba nzembo na ba musique oyo ya biso ya Congo na ba groupe théâtral soko yoki soki basali usa tango babaka ka mabanga okoya mabanga ya ba musulman kaka. Bakombo ya ba musulman nde toyo kaka. Oyo bazala kobwaka na bango libanga. Ba kobwaka na libanga te soki bamona yo nano sala eloko te. Ba commerçant na biso ba musulman bazali ko préférer ko bimisa mbongo pona ko soutenir ba groupe théâtral. Pona ko soutenir ba musicien. Pona ko soutenir biloko ezana ndele ala te. Mais ce que le béni bango que non infirme fisabilillah bimisa la nzela ya Allah lo bité ah bonbongo aba okende ko liango ba imamba liango tebe acteur de théâtre wana ndinga zoli ya mbongo na tu trouves ça normal omoni yango ke nous habiller to lo bi que non ah na mosquée to zali la contribution spéciale bozozo ba enveloppe wana mais okomona tango enveloppe kozonga bongo ça la passe. Ezate que non to zangi. Ezate non que non bato ya kozwa mbongo abazangi.
N'attendons la mosquée par le but contribution spéciale, mais manifestez-vous parce que aux Allah. Ce qui va faire part il y a mariage, il y a député mon koboy. Faire part il y a mariage, il y a moto mon koboy. Okomona okio bimisi bambongo. Kuna bakolue ba miziki, kuna bakolue ba bato bakoya ko bina, bakosomba ba masanga, yo bimisi mbongo ebele. Mais Allah نايسيكا الله سبحانه وتعالى لو بمثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Obimisi na ntela ya Allah na mosquée, contribution spéciale pour la mosquée. Obimisi yango ozali comparable muto oyo kamati lisangu moko oloni. Lisangu wana ebimisi nzete ya lisangu. Na nzete ya lisangu ebimisi 7 masangu. Na 7 masangu wana chaque masangu ezali na 100 graines ya masangu. Yo zona ikamoko. Et puis Allah suki wana te alobi wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala a multiplié à plus. Et que ça va qu'à 7 santé. Ou bien que ça va 7000, mais que ça va plus de ça. À quoi que ça va plus. Et pourquoi ceux qui comme Makambouana, on croise les bras. Ou comme qu'on a raison. Mais souci non majeur, Jama'a malan wa addada. Totikala ba commerçant. Toke pa na bandeko na biso ya basi. Bandeko na biso ya basi, ba jeune fille, bazali pa na même comportement. Ya jamaa malan wa addada. Bazali musala bango ko akimila kambongo, ko sangi sambongo, ko récolter mbongo par-ci par-là. Comment est-ce que bazali ko sala? Na système moko moya professionnel de sexe moko ya moi propre. Ya côté le balabala te, à côté le mala boulevard te, à za chelte. Mais za chel moko boya propre. Na sens que ndenge azali wana azali na mbongo ya zwa kango pa na tata moko boye. Pour le téléphone ya iPhone soki 15 soki 12. Yende fois somme la iPhone 12. Azala mbongo moko azoka epai na tata mosusu. Yende afute la kaye Minerval ya classe. Azala mbongo azoka ngwe epai na mobali mosusu. Yende musana eko pesa kaye ratio ndako la bango. Azali na mobali mosusu azoka mbongo epai na ye. Po ete ako akosalisa soki papa na yazana problème ou maman na yazana problème. Jama'a malan wa addada. Babenga ngo sida. Nana shida nanga. Koto ya shini koto yo, ashini koto ya konte bambongo. Azana ya l'aise. Oya fute la kaye ndako, oya sombe la kaye iPhone, oya sombe la kaye, oyo ale isaka famille na ye, oyo nde asa isaka bandeko na ye. Azo sankisa bambongo wana, bango nyonso tout. Soki akutai na je t'aime oh bébé mon chéri. Akutai na mosusu bébé mon chéri. Wana ozobimisaka mbongo. Ososali jamaa malan. Bimisango ifak fisabili la ok so ba benyo ka bébé olengi. Olembi. Comme faible. Bimisi mbongo. Mbongo wana. Tango ndeko na ngaya mwasi yozozwa bambongo wana. Qu'est-ce que tu crois? Nzamba omona yote. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Boye bateke no nzamba amona rabino. Tindenyo ozalaka na système na wana na 4 sim. Soko ba biso 4 sim ça veut dire azana 4 mibali ya China ka bango. 4 mibali ya China ka bango. Oyo afutela ka ndako, oyo afutela ka université, oyo afutela oyo nde asala ka provision na kati ya ndako, oyo nde asombela ka téléphone, oyo nde asombela ka ba unité.
ozotambola na mensonge na lokuta ozali kotombola na yango conséquence nango yebi epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi iyakum wal kadhib fa inna al kadhiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an nar wa inna al abda wa inna al rajula la yataharra al kadhib hatta yuktabu 'inda Allah kadhaban. Bokeba na kozala bato ya lokuta des menteurs. Bana mibali na bana basi bokeba na lokuta. Fajtanibu qawla az-zur fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Allah subhanahu wa ta'ala asangisi lokuta na shirki billah. Bo éviter kosambela nzambe mosusu. Bo éviter kosambela bikeko pe bo éviter lokuta. Na coutume na biso balobi mwasi abonga na lokuta te. Mwasi ebongi te azaka mwasi moto ya lokuta. Mais ba jeune fille na biso nyonso tout, la majorité ya ba jeune fille batondane na lokuta. Etindengo yozo sina mutu na mbongo. Ozo kosa yeke no tu l'aimes. Je t'aime mon bébé. Je t'aime ma chérie. Tango zali koloba ndenge wana. Alors que bolingo eza kuna te. Ozolia mbongo na ye ofele. Yozo mona ke azali yuma. Omona ke no azali bolele. Mutu olingi ete olia mbongo ne pourquoi? Oshina ye pourquoi? Et mutu wana tango akolele pe na Allah. Ube alingi asala yo mabe. Yo kasi ko raté yote. Okomona baba comme le verset biblique. La malédiction sans cause est nulle sans effet. Ah, sans cause. Olembo nanga. Olobi keza sans cause. La tadlimanna idha ma kunta muqtadiran. Kozala kosala moto zulmate. Olembo na yo shinye. Na zulm. Olingiete. Okosaye. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Yeba ke tinde ngozo sala eko rattrape yo oko regrette mkolo mususu bo mutu wana sako akaneli yo eko zwa yo oko benga bato bandoki mbongo wana oyo tozala kodunda yango na bafamille na biso poloisa papa na yo mama na yo bandeko na yo kotangisa bango classe mbongo ya lokuta mbongo eza base na lokuta na zulm koshina soki mutu wana aleli epai na Allah تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك يوكو لا لا لeza bi ayuma ana nashini nashila ke pampa mazela soka saka baninga na zela kasika siko alenga ngafo jeso kana bengi ya sopani na lelo azo sopani tango wana kolala uza lez obengi sopani pe na otindela numero ozana mpesa to rajban nazo tinda sika siko na yebsaki binoni oza muntabi ozali na ya kosepela olala les amma al madlum muntabihun yad'u alayk azali ko senga contre yo anza menga penza mona nga passion na moni nango pasi mona moi c'est vraiment eskonge ka nga mbongo boy parce que le kuta me makana fujur ça veut dire comme un criminel na islam oza criminel tango zo kosa moto pona ko soutirer bambongo tango akolela ndenge wana Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'i samawat alobi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin nazali kolapa na nguyana nga kesika siko nazali ko secourir yo akomona akosouffrir akomona passe okotamole pa babarabu nyoso to eloko moko osalemela oti. Pourquoi vous allez madloum? C'est pourquoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit Taqi da'wat al-madloum. Toi, dans 4-4 de Sanzia Muharram, Keba na kosala boto zulma, injustice. Opprimé, mon droit naïe. Fa innahu laysa baynaka wa baynahu al-hijab. Baynahu wa baynahu al-hijab. Entre mutuwana, nanzambi, ezana barrière te.
direct et combien pas ala na direct au aza frappé et belé ya basi ya bandeko na biso ya basi tellement que baza bato ya bashida et tango bakobeta ndenge wana nde tango wana sikoyo akoluka musulman bamusulman bamonanaka te mpo babalanga basi babeti yo déjà. Donc tango wana kala nyonso tu wana ozalaki nanu mwasi normal obala ozobala te olobi no naza na nasalela bolenge na nga esikoyo nde ozoluka bakwado bakwado obosona mutuka ya bien mutuka ezala pine ya bien wana baluka kwado te mais mutuka soki ka pine bebi nde bakeluka kwado sikoyo bandeko ya basi bazomona biso bakwado na bango ntango basi babebisi na basida na bango na basi sikoyo baye koluka bakwado ekomi réseau bamusulman bamonanaka te. barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. صلى لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم اقتلهم بددا واحصيهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا ممن نخاف. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.